nazomona Judith soki Judith azawapi Zamba zosenga na ye abima na kati ya Zamba pe a récupérer alliance ne bakundi na sama beli pe na moni yo moko zoseka makasi nazoka fête ya prédote zo salim Zamba ko banande sa makamba zo sala liboso na amen 081 97 24 115 asakani leki na ngamba Zamba zosenga no telema pona siku de sakia odanga préparer liboso na ye pour yo kasama mata tamu nazomona zolela nazomona pe kuna ya kule zoni ya kule asakani oui Zamba zo il faut que sambela makasa wasila zo ko batumi baleki na yo moko sila makila mususu na remplacer l'hôpital pote bakota na sia mabele oui tamu ezoleka nazomona frère na ngai nazomona prince soki prince azawapi yepe nazomona likambo ya kufa parce que nazomona ba cercle be Zamba zo msali banda mais eza ebele awa pe na moment ezoleka nazomona papa Viki soki Viki Zamba lobi dimanche madamu ke bongo ngolo sika wana parce que ba cercle ki yo que même au sala musala mbongo qui est na dépense et loko moko malamu esali matin même au sala musala mbongo tika la ba bantu ozo beaucoup zo ngwe ko problème Zamba zo ba il faut epima papa Zamba zo soko sambela makasi na somo na batu mi bale moko asimbi ntaba azo pesa kuna ba pesa mbongo mais na somo na échange ya vipère azanani mwana kasa nani mwana kasa papa nazomona na mupanzi kuna taro nazomona na sima na ye ndenge azomona kasa papa na bino azoluka te mutu moko mais akomisi mutu wana ntaba loba nzambe moto nyonso wazolinga tekanga ateka mwana nanga ye moko amiteka likelema nyonso bakoti bandia na bango na bango Gabriel esprit na yezo tambola eza na relation te entre bakufi na bavivant ensemble na bango ovate fini pasa motema opesa ye samuele
Mokonga pour azana sauver. Est-ce que vous avez quoi ça? Il dit ça voisin yo soko kozwate nana kozwa parce que tongwa de l'eau na tiki nyonso pona nzambe. Ça dit ndenge na tema tambe awa quelque soit mutazo préparer ma beko na ngai. Vraiment nzambe a ko confondre projet kozana e ko simba te. Pourquoi? Parce que nzambe esi a telemi liboso na lui. Tem nanga ezali nzala na lumière. Telema mpe lata lumière. Tem
telema pelata nini obima n'esprit ya Satan obima na kati ya ténèbres mais olata lumière ya Nzambe na ba domaine nyonso ya vie na yo. Amen. Telema nikolo tozi kokande Esaïe chapitre 60 verset 1er. Lève-toi, Telema sois éclairé, zala ya kongenga car ta lumière arrive. po lumière na yo ezoya Et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. nguya ya Nzambe etelemi likolo na yo. Yebisa voisin eza pa na ngai Nzambe na telemi apona nguya Nzambe na tongo lelo nazozala éclairé lumière ya Nzambe ezobanda kofixe ngai kobanda na mwana moko kobanda na ndako na nga elandi nga tina mosala elandi tina mativité na nga nazozala éclairé lelo soki eloko ozosala ezosimba te parce que ténèbre ekomi œuvre na yo. Est-ce que mutu moko aza ténèbre esi ezingi yo mwa lumière ekota eza te mais Nzambe alobi na tongo lelo lève-toi sois éclairé. Est-ce que mutu aza Nzambe aza na capacité ya kotindika Satan na bachar de combat na ye babande koaproche yo Nzambe ebisi bango arrête ekobanda lelo mwana kozonga wapi loba bakozonga nsima yango eza na ntongo ya lelo nazozala éclairé mpe bato nyonso bazoaproche ngai ya mabe Nzambe azorekomande bango basala nini loba mutu nyonso ya mabe na nzela na nga akoleka te soki naza na ye il faut atika ngai mongoni ano yakufa soni moto azobundisa kweya lelo esika bazali bazoyebaki Nzambe azali katika moto asawa alobi telema mpe lumière esala nini elata yo engenga likolo na yo na ntongo lelo nazolobela nsima œuvre nyonso ya ténèbre oyo ezomanifeste puissamment likolo ya vi na yo yebaka eza na œuvre Nzambe eza likolo ba œuvre nyonso ya Satan. Est-ce que moto aza soki ozalaki koteka ezomarche te parce que ozalaki konange toujours na ténèbre mais bible ezoloba awa Nzambe alobi lelo eza lisusu makambo ya ténèbre te parce que lumière esi etelemi likolo na yo c'est-à-dire même na domaine nyonso ya vi na yo soki ezosimba te ezobanda kosimba parce que lumière ya Nzambe ezomonisa yo esika koleka. Est-ce que vous avez Bible ezoloba soki ténèbre eza liboso na yo moyen omona libulu eza liboso na yo eza te ezosenga lumière ya Nzambe esala nini yebise lumière ezokota yebise ano ifo na mona clair ano ifo na mona clair soki eloko ezalaki flou na vi na nga mais ane oyo ekozala flou te. Pourquoi? Parce que Nzambe esi angengisi ngai. eloko oyo osalaka ezomarche te eloko ozosala ezokosue kaka okotala baninga kaka mpe mosala osalaka bango bazo avance mais bana yo échec ezotalisama tout moment. Amen. Bible ezoloba lumière ya Nzambe lumière kati ya bana na bato eza miso no mibale. Est-ce que vous avez ça? Est-ce que ce qu'on fait le logo tambola? Ce qu'on fait le logo mon loco? Et c'est qu'elle lui fait ça. Il y a pas comment consommer une autre mouquet. À menacer yo posséder. Nous va les lois ça de l'eau. Ce qui n'a monité, n'a aucune été. Ce qui lumière ensemble et qui dit quand il en a deux, n'a qu'on déplacer place mon côté. Parce que plus les gens là, ce qui mis sur les arbres c'est que fait ça à Kobeba. Alors biso ki miso za kokufa c'est que fille za nini parce que fille miso za vie ya moto ya bazo la moto chemin et zo la moto olibuluté. Est-ce que moto za yo miso za kufa na molimo ozomona teke moto za bundisa za ka pembe yebise lelo na komona yo
okodevienga te na ntongo lelo ata balobaki ke yo dominanga me na ntongo lelo domination ezokwea esi nasengaki domination ya nzambe ezokoma likolo na yo sadi ate blokanga mpona lingako mingi lelo bolingo ezokatana kaske mutu moko azao yebise lelo bolingo ezosila yo moto ozodominenga ezalaki na pamba te me na ntongo lelo tikana biso eloko moko quelque soit yaya na azobatama na nsima voisin akotombe yebisa akotombe lelo ezala libota na yo batiaki ténèbre ke emarché te avancé te me na ntongo lelo yebisa voisin nazobima na kati ya ténèbre nga nazobima soki eza leki na nga akoremplace esika nga nazalaki me ngai nakotikala kovanda wana lisusu te parceke na ntongo lelo balobi lumière ezongenga likolo afi na ngai ese moto azao ezala makambo ezosala meme na domaine ya libala makambo ezo avanse te libala ekoma koswana lelo bie elobi mabe lelo bie elobi mabe bakantiere kutu yango babu bapreparaka bakomba bino komba ezala prepare te ifo mosani fo mopagare kaka ese motu moko azao boprepare te fo mosala nini loba lelo nayebi ke moko azalaki na katikati oyo banda kosala trouble entre nga na mobali na nga ezosala trouble entre nga na mwasi na nga me na ntongo lelo nzambe alobi lumière ezokota na katikati entre mwasi mpe mobali eloko moko ezalaki na kati ezalaki esprit méchant. Est-ce que mutu moko azokomprendre? Bible ezoloba mwasi na mobali soki babalani esprit liboso ekotaka na ndako eza nani? Eza esprit ya Satan. Est-ce que mutu azao esprit Satan yekomi bobalani bobota totala pombo balani bobonga tosala nini loba yo oza nzambe te yebiso oza nzambe te na ntongo lelo lwa nyonso ndoki asala ezala za papa to mama na nga kombo na ye kotombe nzambe azofongola érosion ezosalema contre moto nyonso azokombattre yo il faut asinda loba na nyokomi mpe mingi me na ntongo lelo ntango nazobima boye nazobima na victoire il faut nayoka sango apel ekoti na telefone kinoko na kimbanzeka kufu kenyaye na mboka asali nini loba famille na nga fo engenga nga nde naza Moïse comme naza Moïse ezalaki ndoki ezorenie naza na kapasité kosisa ngo parce que lomba azali. Est-ce que mutu moko azao yebisa voisin lomba azali yebisa lomba azali ezobangisanga te na ntongo lelo mpona yebiso oke eza na mutu moko azolinga kotela yo loba kota loba nzambe kota na problème na nga ntango nyonso makambo esilaka te me nalingi turo moto nyonso azopenda mobali na nga kote. Est-ce que mutu moko azawa loba mutu moko azopenda kote wazopenda yanga kote wazopenda finance na nga kote lelo loboko nyonso ezosimba yango il faut mopanga nzambe kata. Est-ce que mutu azawa nani azobouleverse baprojet na yo oza na projet ozo élévation oza na projet omata mais molimo a retardé mesa makasi parce que lumière eza te likolo ya vi na yo. Est-ce que mutu moko aza yebisa voisin ngai te nayebaki te mais sikoyo nayebi te bitumba na ngai nayebi basi nango mpe nayebi moto azomenase nga me na ntongo lelo ntongo etana to etana te butu eyinda to eyinda te nakoyoka sango. Est-ce que mutu aza Michel chapitre 7 verset 11. Michel chapitre 7 verset 11. Michel chapitre 7 verset 11. Le jour où l'on rebâtira le mur
Ces jours tes limites seront reculées. bakwesaki mirafinanga ote nasa l'exposé mais natonga lelo nzamba lobi bétranger batonga mire oyo bakwesaki mpe balimite nasalaki nga ekobanda kopusana sadingami moto abande koaproche nga azozelanga mpo amasakre nga natonga lelo nzamba azosongisa nsima loba bakosonga nsima natonga lelo moto nyonso oyo azoluka kwesa vi na yo akwesa proje na yo nzambe alobi azonga wapi? Eske mutu moko sawa? Eske mutu sawa? Eske mire zotonga malelo lelo ne mire osa nini? Lelo mire osa nini? Il faut balimite osala nini? Amen. Bible soloba les ténèbres ne régneront pas toujours. Mon leader koki kokela te likolo finali. Parce que yo osamo ose kela mu ya nzambe. Satan passe kela mu nzambe. C'est-à-dire Satan koki ko menacer te na dimension wana te. Mais na tongwa lelo yo poso zo par na yo. Loba na zo par na ngai. Na zo par na nga. Na tongwa lelo eloko no se pe ba pamba pamba. Mon limo nyosha brusquement. Ya surprise désagréable. Na zo pe bisango lelo. Nazo baby sango moto no sa tia barrière on a combattu la destination de lelo barrière on ne se bukana ba limite wana il faut tomber lelo. Est-ce que mutu moko sawa? Est-ce que moko sawa? Est-ce que mutu moko sawa? Samba kota makabuna Yoba sambe kota makabuna Tokwa lelo Foba yeba kena uta ko sambe Foba kena uta ke pansambe Même mtele na sole kapaba voisin il faut bamona ke babele nanga ke o changer yebisa mabo fina changer 4 jours na jeno na na somo na ngote o ngana somo na ezande victoire anoyo victoire pendele ya nzambe ekotelema likolo finanga soki loboko nzambe ezokita pa motu moko na kotika yango te emata titango na kosimba mponga mpe nazwa pare na ngai osene eza mpo couronne wana ekita na motu nanga amen nobano bakotuna ngai okomi boye ndenge nini ofimbi boye ndenge nini yebisa bango eza nzambe eza ngai te eza nzambe alobi na nga lumière ekoma na vi na nga. Est-ce que mutu moko asawa? Est-ce que lomba asawa? Ete na nsambo na mabuku Verset 10. Les fils de l'étranger batu oyo libanda ya bapaya rebâtiront tes murs et bakotonga ba mir na yo et les rois seront tes serviteurs. Ah, alobi nini? Kuna voisin zona na bepona nini? Kuna zona na bepona nini? Eza likambo kolala te. Eza likambo ya kopoto na pe ya korécupérer ko bazwa yo. Est-ce que mutasawa? Alobi bétranger bakosa nini? Bakotonga ba mir na yo. Pe ba roi na bango bakoma banani? Bakokoma esclave na ngai. Ata bande ko bundisa ngalobi. Mais nzamba tie suka. Alobi lendo ono sazaki roi akokoma pe esclave akokuma melanga. No bata basali pona nzela na nga. Po wana lelo ko bukana. Yebisa ko bukana. Atia batie barrière nana traverser te ozobisa nzambe lelo barrière kokweya pe po kobukana esika nazolinga nakende na kokoma te na destination. Car je t'ai frappé dans ma colère, abeti bango na kanda na ngai, mais dans ma miséricorde j'ai pitié de toi. Est-ce que mutasa eza bilo musunzamba bosa na ngwa kangelo no benediction autant lokota na droitier na ye et puis ekoma na tamo ko nzamba seni alobi azaka mwana na ngana sani loba lelo na sala ki mabe
mais yo santé etali yo te nga naza na problème entre nga na nzambe wana nde tata na nga soki okomi kotambusa problème na nga lokola basa mapa yebaka ye mpe turno ezali bakotambusa ngo lokola basa mapa te mais ntina batere bakolobela kombo na yo. Eske mutu moko azawa yebisa yo tambusisa ngo na ngai lokola basa mapa lokola mama memi basa mapa mais tour na yo kombo na yo memi na matina kati ya bisi bakolobela kombo na yo na mata na mutuka bakoloba kombo na yo memi na tele na bajournal bakotia kombo na yo. Eske mutu azawa yebisa ezobakisanga te po yo ozoyimiyenga po ozokritike nga nalobi na komata malembe na lembe naza presede komi yo kendaki kende nga mpe na tour na nga na kosala nini. Aske mutu moko azawa loba yo na tour nosala nini nga mpe na tour na nga na kosala nini. Etokotama mokolo moko te tokoki kolala mbetu moko me tokolota mbeto moko. Aske mutu moko azawa tokoki kolala mbetu moko yo koki kolota ndoto bazokoma yo nanga na zolota ndoto bapesi nga chiti. Eske toza ndenge moko loba tokokani te tokoki mpe kozala mapasa mais mémoire na biso eza ndenge moko te yo oza ntimba nga naza ntsusi so abenga ntsusi yo abenga ntsumba seke différence amen. Yo ntsusi okoza mpe molai nga ntimba naza mokuse yo ntsusi okoza mokie nga ntimba naza nani. Eske mutu moko azawa yebisa yo banda na yo nga nazozela ngonga nzambe mpe nazozela nzambe arekomande nga ata balobi oyembaka makasi bima mpe batala yo yebisa bango na kobima eza likambo ya ngonga yebisa eza likambo ya ngonga ata balobi na yo ozalaka bien me babala yo loba na kobanda yebisa na kobanda bolinga te nzambe ayebi pourkui asalaki nga bien asalaki yo bien mposa nini loba na kokende mosapo oyo ekotikala fidite anoyo loba ekotikala fidite anoyo fo basantiri ke nguya nzambe ezalaki kati na nga ke anoyo ezalaki mpo na nga nakoki kotikela ota te parceke eza ta oyo nzambe aprepare mpo nga nazala sauve. Ese mutu moko azawa tuna yo olakisaka nini nga alakisaka eloko te kaka ndenge nazali ndenge nzambe atindanga nabakisa eloko te nalongona mpe eloko te alobi salaka bongonga moko na kosala nini. Ese mutu moko azawa naokamba mutu mosu azoloba akise mpusani age mpusani Sarah 45 ans fois 2 Sarah 45 ans fois 2 Webi ba nation a pirisa Webi ba nation a pirisa Bana nyoso Iloko no se seni mais confiance en Nzambe et benda ka bénédiction kutaka lona. Est-ce que mutu moko azawa donc azala na confiance en Nzambe tala mutu azala na confiance en Nzambe yeba esika batiaki bénédiction ekomanda okita lobe kokita oya ngai naza na confiance en Nzambe ntango bato bazoluka banganga basalisa bango bazoluka batradi praticien yo lobi nge longola Nzambe na kolonga. Est-ce que mutu moko azawa lobe longola Nzambe na kolonga ezala na te banganga mutu asala bango eza nani loba aza limite mutu amakasi oyo aza likolo. Est-ce que mutu azawa loba ye alembaka te animbaka te alalaka te apeso deja numero na telefone alobi ntango nyonso aza na problème il faut sa nini. Est-ce que mutu moko azawa est-ce que lomba azawa loba akoyoka ndenge ayoki lelo ndenge mpe akobanda koyoka relation ekantanaki ezofungwama loba relation ebebaki me na tokwa lelo to na tongwa lelo relation nange ezosala nini ezofungwama. Eske mutu moko azawa loba ezobangisanga te mpona problème oyo naza nango problème naza nango
mutu ayebi yango eza nzambe. Eske mutu moko sawa? Mama na biso nazomona ozotia mabonza me namoni kitembo ozoki kitembo aza wapi? ozobisa nzambe ane oyo yo kolela te. Loba nzambe ane oyo nga na kolela te. Nalobaki mbongo na nga semi napesa mon église me na matanga nakokontribue te, na hôpital nakokontribue te, na prison nakokontribue te, parce que ngai nzambe mutu atindi nga alobi kende. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents et sur toutes les puissances d'ennemis, rien ne pourra vous nuire. Est-ce que mutu moko sawa? Eza ne loko moko te eleki nzambe na mayele. Eza ne loko moko te eleki nzambe na mayele. Est-ce que nous pouvons voir ça? Et nous pouvons voir ça. Dans ce monde, 089 15 49 117 089 15 49 117 089 15 49 117. Nazomona Judith soki Judith azawapi? Zamba zosenga na ye abima na kati ya zamba pe a récupérer alliance ne bakundi na sama beli pe namoni yo moko zoseka makasi nazoka fête ya prédote zo salim zambe ko bananga sa makambo zo sala liboso na. Amen. Est-ce que mutu moko sawa? No banga ipe salima ane oyo il faut salima ane oyo il faut salima. Loba nzambe nalingi okota makambo na ngai na ntongo ya lelo nazala éclairé na commerce na nga, na libala na nga, na baaktivité na nga, nasengi lumière na yo ekota kati na nga. Tosapeli na kombo na Yesu Kristo. Kote Yesu na nga bakobenga yo exozalo namona bato kofuta mbongo to bafote bango bakoma baministre Kote Yesu na ngai bakobenga yo exozalo kiti na yo seko na seko okoseda motema ya moto ya yamo namona bato kofuta mbongo to bafote bango bakoma bato nasoya yo mokonzi ezange bandeli eza na soka nalona mande kozala te elese kozala te po ozali nzambe na bongo nalona mande kozala te elese kozala te po ozali nzambe na bongo soki ya pepe obima te na moto na yo Mama Kolo Mama Kolo Mama Kolo Mosusa zali ya bwana na tongolo ya bwana. Est-ce que ça na mutu kongo rita sa? Aza wapi? Aza baba?
nazomona moto moko na nsima na yo azolando na kongo Marlène aza nani oza wa toza wa eza mosi otono et puis oza menacé l'esprit de mort oza menacé l'esprit de mort mpe na mona azolando na nsima asimbi nzete fois beta loba nzambe moto nyonso asimbi kibota yebisa nzambe ezala retour à l'extrémité ezongela ye moko kibota nyonso basimbi basurprendre nga ezongela ye moko tosambe na kongo yesu ezonga kibota ezonga nazomona papa touché nzambe azokosambela makasi parce que nazomona sango zokuta bana na mboka nazomona Marie-Jeanne soki Marie-Jeanne aza nani aza mama na yo nazomona bapumu na ye nazoba tuberculose ya molili po batia kati na ye nazomona moto moko na nsima na ye azolela me nazomona na croix na kombo ya Remi soki Remi oba nsambi maladi nyonso mabe o bakotisi na nzoto kaka ndenge bakotisi yango ebima ozosambela bilisa nyonso o bakotisa titatina Sangani ebele otebeba tokomekate ataba sali makumba na bango otokufa tokofate ataba sali basole tokomwe olisentananga isentananga yesuwe isambe olisentananga isentananga yesuwe isambe olisentananga isentananga Zéro 81 97 24 115 azanani nzambe azosenga notelema mpona sipudi ezaki ya otanga prépare liboso na ye po oyoka sango matanga ntango nazomona ozolela nazomona mpe kuna yakule soki yakule azanani oui nzambe azoka ifo kosambela makasi masiki azokoka bato mibale baleki na yo moko asila makila mosusu aremplace l'hôpital po te bakota na si ya mabele oui ntango ezoleka nazomona frère na ngai nazomona prince soki prince aza wapi ye mpe nazomona likambo ya kufa parce que nazomona baserikele mpe nzambe azomisa libanda mais eza ebele awa mpe na moment ezoleka nazomona papa viki soki viki nzambe alobi dimension mata moke bongo mongolo esika wana parce que bacerclaki yo ke même okosala mosala mbongo ekende na dépense eloko moko malamu esalema te même ozosala mosala mbongo etikalaka pa bato ozoluka ozwa yango ekomi baproblème
Zamba zoloba il faut epima loba nsambe esika bakotisanga mpona se retrouver te na ntongo ya lelo nazopima na force ya nzambe nazozala libere ozosambela na nkombo na Yesu. Papa Nzambe azosambela makasi. Nazomona bato mibale moko asimbi ntaba azopesa kuna bapesa mbongo. Mais nazomona échange ya vipere. Vipere aza nani? Mwana kasa nani? Mwana kasa papa. Nazomona na mopanzi kuna taro. Nazomona na sima na ye. Ndenge azomona kasa papa na bino azoluka te mutu moko. Mais akomisi mutu wana ntaba. Loba nzambe moto nyonso wazolinga tekanga ateka mwana nanga ye moko amiteka likelema nyonso bakoti balia na bango Mireille azomona olati baji bakomi Françoise azanani Zamba azoloba ifo kosambela pome makasi likambo kufa etelemi liboso na ye diable azoluka asakrifie ye Gabriel esprit na ye ezotambola eza na relation te entre bakufi na bavivant. Zamba épargné kufa liboso na ye épargné projet Satan projet na télémisi nazomona mama moko awa na kombo mpe ya Gabriel Zamba zomba ne bisayo basana ka likopa na lokite mutu ndoka kokisha ma kotika misana mabaye bisayo azoluka ko approcher ko ngaba no lia bino makengo azana misuki makengo mwana mama ngani balimba dia ko na petebo nazomona mobete misuki mobete Mama le nazomona Naomi mama telema liboso Rite soki Rite atelema liboso tango zoya wayaka na décision ena ekoluka nzamba sa nzamba lobelanga oya na kobanga tozobanga nini soko poza ndoke kobimaka awa eza kitalatala nzamba ese mutu moko aza loba awa eza nde kamera eza lobatami yo bombama na yo na nzambe aza lisu likolo ya lisu nazomona moto moko Séverine soki Séverine ozomitongisa mpona nini ozomitona bakestion na makambo no mpona nini ozomitongisa ebele ozoteka mbongo ozomonana te nazomona Jean soki Jean aza nani papa nanga pa beti makiaplasion oyebi nzambe nasolobaka nzambe nzambe aza na poso koma po adévoile basekret na ye eza na bato bazobundisa yo bazali po mpe bazobenga
yo vimebe babazali zamba yebi bango mpe alobeli nga deja bakombo na bango mais nazomona zamba azoloba nango bikoti ya makasi keba entre yo na Iber aza nani nazomona l'église na ye oyo yazokende na message soki message aza kuna aza na posa makambo na bino moto na moto akende na part na ye azongela mwasini ya kala wani amfutema asi ekoti na kati nzambe azosenga nolandeli moto ya monene bomakota asala mosala faut dévoiler makambo leka likolo ya vi na yo senga nano motema monene po oyo okoyi osenga motema monene nzambe abanda kodévoile baseke likolo ya vi nzambe amemisa esprit oyo ezolanda na nsima etika yo makambo efungwa loba nsambe esprit oyo ezolanda ngai ebima esprit oyo ezolanda ngai etika ngai ebima ozosambile bo molimo ya blocage molimo ya sacrifice zala connecté na ngai e mikotisa na kati ya onction oyo ozala délivré il faut na bima na kati ya prison oyo faut nazala délivré faut nazala libéré molimo santo amanifeste uya nzambe efanda likolo ya moto moko na esika oyo reçois maintenant la puissance likolo efungwami likolo efungwami reçois maintenant l'onction du Saint-Esprit. Reçois maintenant l'onction du Saint-Esprit. Allez, sois fêté maintenant. Sois fêté maintenant. Sois fêté maintenant. Sois fêté maintenant. Sois fêté maintenant.
spirituel. Ce matin, onction prophétique. Ils allaient transmettre l'onction Yabasakoli et Sopana. L'onction Yabasakoli et Sopana. Seigneur Jésus-Christ est Timaway pour annoncer la bonne nouvelle. La Bible dit voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom Jésus. Ils chasseront les démons et poseront les malades. Et les maladies seront guéries. Sois guéri. Sois guéri. Faut voir ma combo na Yesu. Sois affecté maintenant. Sois affecté maintenant. Déjà venu. Déjà venu. Zambe apambola biso. Alléluia. Mais oyo tika mape mwana nzambe. Olata pe bilamba asika ozwana baptême te. Ponimela nani Yesu lokola mokonzi pe mobikisi te. Occasion yango ezopesa mela biso. Saison ya baptême eza lisu na main. Na main il faut ba kende kozinisa bato. Donc ceux qui bapesi mbela fu bato basongela lisu enseignement baptême. Alléluia. Limela Yesu bien-aimé. Yesu alingi biso pe. Yeba kokobisa ve na yo na nzambe. Alléluia. Chaque 12 heures tu as la prière à 1 heure du temps. La présence ensemble de 12 heures à 13 heures. Kosanga tese. Sokanga prière na biso. Nzambo abandaki na biso pa sukisi na biso. Atambola na biso. Amen. Azala pena bandako na biso. Amen. Azala pena misala na biso. Amen. Ce qui diable a bébi ça qui semaine nous nzamba bongisanga. Amen. La bénédiction est changée. Na bénédiction. Amen. Zambe akota makambo na biso. Amen. Na bengani nyoso surprise des agréables. Amen. Nyoso ya kufa. Ya sacrifice. Ya maladie tu as dépense. Amen. Na bébi siango na kombo na Yesu. Amen. Loboko no nguya esimba bango. Amen. Baza la protéger na ombre spirituelle na yo. Amen. Sikete noso bakosala ekene liboso. Amen. Anewe sinate. Amen. Bambo na loboko nzambe. Amen. Makambo efongwama. Amen.